Olinga linga mibali nyonso kobebisa nzoto pamba pamba okomi lokola fula pula matete yolo gaba masina lipopo pe mboka monene sone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini. Azo bango salite yo. Nana muni ngai. Tala sanza yo penzo zo kolia tena kata restaurant. Ngai mangai. Ngai bisa kosakio. Oya ngai uza kolia. Tanga zo sala nazo bimsa mbongo kolia ka très bien. Mais grand frère, toi qui n'es pas été aux ongepay. Si tu sais de comment on a ndako le mukole lo na aluka ko. Yo mokoti. Na lukelo. Yo ozalaki commerçant on koteka biloko na yo. Ah na ndako tozaki très bien kolia ba monsieur marché bien. Tout d'un coup, ceux qui m'ont chine les piquets, au cours de la parti politique, aux la présence parti politique. Parti en open à mon sala, dans mon combattant mon côté, dans mon siège social, dans mon côté, papier en tête, dans mon tête, même caché. Sans avoir au peu sans una kanda. Na loba qui ne luka même ba militant, ba la parti. Yo assis on a comme y dans la partie ce que beko simba. Oui bi ke ndenge na ngana za. Ozomla mabaku ndengali. Grand frère. Ah président parti. Erreur de bosala kayango wana, hein? Na français ba l'apparence ne fait pas l'homme. Kola na mabaku te mabaku azali mabaku yo zali yo. Na lo bien. Étude ni ya sali niveau na éthique. Même à niveau na étude éthique. Bon na bebsika pa mo na papa carte. Même à ta niveau d'étude na ezali très bas, mabaku azala ma relation na ye. Yo besoin na relation na yo. Et puis yeba on a mokilo nenga nzamba sala mokili oyo. Ba tuso sala bango pa diriger ka bango. Muso abota pa diriger ka ye. Peut-être que yo na donc diriger te. Bon na diriger ka. Ah, on a dirigé. Ah, on a bien sûr les alliés, vous allez mettre, vous dirigez. Ce n'est que normal. On a pas dirigé des partis. Ngai. Oui, Kotadi. Oh, Kokocha. Bonjour. Comment? Yo peux pas m'abaduder. Sable. Yo so comme la fin du mois au bungi moninga. Ah. Mais l'homme a l'andai communiqué dans la radio. Oh. Yo peux yoga yonga. Yo na mono changer les sous-sous-terres, mon cher. Donc makambo aza kopekisa heureusement yo poyete ba parti politique wana mboka na biso wa eza ebele tika makambo politique wana eza makambo ba vieux mon cher ekulukulu ko problème mabamba lelo kana parti na tika ko yebike na koma kina onje ni nyango Jesus ni nyango mais eza ba net blog mo ba caritas ba ni ba œuvre sociale au moins net na Kivu ko au moins net gouvernement biso ba yeda bango susute bonga sikoyo na sel onje au moins net na Kivu wana ba yeda ba Rwanda wana oh donc au moins donc ba minde la poto au moins bazo siko bazo préférer ba onje yana sala ay onje donc net ba ça c'est onje idée encore on m'a idée mais mon cher malchance mon cher na côté qu'on a retard ndenge mo na parti politique pour biso ko tsaka na lero na après ba CNS so to ko tsaka avant mais parti politique pe simba bon mbalo pe onje pe à quoi tu n'arrêtes pas? Moi, je vais agréer en Wazate. Mais sur le Simbagi, mais communiquer, fana. Tu connais Zoka Moussanga, mon cher. Le boy fanda. Communiquer au Yokakiwana. Là, c'est l'église. Au moins, Babambo, il bandate. Non, moi, je bogue Babambo dans la porte. Mon cher, Mbalo, église, Nangaï, mon cher. Donc, yo pasteur. Révérend Chaba. Ouais. Heureusement, yo yedi. Obi ke muta sa premier témoignage là. Yo. Ngai. Ouais. L'église là. Les 17. Ndemo yo kai communiquer. Do so ba baye mon cher yo premier. Do yonde hein. Ogos di obi lo ba na lang. Ozo sekisanga penza. Ah, na so tuna obi lo ba na lang. Na yebeli en ouais. So yebite na relax out. Donc ozaka kala magicien ko do esprit belé. Écoutez là yo. Ngai. Bon ngande mutabimso esprit do na kota ki tuna na kati. Ah. Donc 128 esprit ngamona bimission. Vraiment. Il faut la madame. Mais quoi c'était? Toi une église ou de yo soko ngala ba be ka frère ko dioko. Yo be nga référent. En tout cas, Sable Ozoka Moussanga. Ça va idée hein. Zala calme mon cher. Yo za pressé. Comment malembe dans la vie mon frère. Hein? Yo ka fongola matoi na yo bien. Soki nga na ye awo. Donc oyebi pa na salade. Na waya na yebiko. Oyebi bien. Patron na ngai
nayoka ye na lisolo luka dom susu te dom te nga nalingi nde tosala esika moko ngai na yo comme dom te même ataki domestique o nga nasalaka mpona kozanga misala te pillage ebebisela biso makambo ngai nalingi nde tosala esika moko oza koyoka nayokaki aza koluka percepteur aza motu moko atangisaka bana na ndako sengo ngai nazwi ide na yo te nga lobi no lokola tio yango oyo il faut na signale master tobenda ye la bare babiloko wana ya pamba wana oyebi niveau na ngai olike ngai nasala ministeri bon estce ngai asa peda tala lopesaka cour ndenge wana mon cher ti ozokamusanga ekosimba puisque patron aza na ye mayele te atanga mingi te epuis ozokamusanga ndenge ozokende kokwea na makambo ya baeglise église wana epiaka bamalchance mon cher tala peti na biso oyo nani Gana akoma liboma te Gana akoma liboma peti Gana omonaka ye te mpo na makambo ya baeglise oyo ozolobaka nzambe basakanaka na ye te mon cher mon cher banga nzambe nayebisi okosala baventure wana oyo napesa bacour na de ngam nasala me peda te di ngai nayebi so nayebi patron na ngai tovandi na ye nayebi ye aza wana kota français ayebi eloko te ye kaka mbongo na ye ti bakamion nyonso omonaka oyo etandama ya batransmat me ya ye te oyo ekendaka balunda bakaungula batembo eloko ngai nalingi tobenda ye mbongo mvwa mango maboko makasi mon cher tala babona ne eleki awo bona nde tina te bato oka biso tolia bona ne ya matembele mon cher tobenda ye mwala ide na ngai yango wana ye nayebisa yo soki oza d'accord lobi na confirme que nazwi professeur kunangidi badibamba sayama museye badibamba biachanana sayama museye patron. Coco, je crois ici c'est moi. Voyez qui pose Moussala. Ce n'est pas pour s'amuser ici. Il faut connaître vous-même. N'appelle sur Moussala. Tu ne veux pas me ressusciter de Moussala. Pourquoi tu fais comme ça? Hein? Ça l'ennemi, patron. Calme. Pas de parole chez moi. C'est moi qui ai le patron ici. N'appelle comme maître général. N'appelle sur Moussala. 500 sacs au Yakiwana. Dans le bac qui vous surveille bien. 2 sacs manquants. Et tu es de garde avec les yeux œil sans m'informer. Tu crois que si c'est votre travail ou bien c'est moi qui commande ici? Patron, eza mankate. 2 sacs wana ezande ya ndambo etonda te. Na ebisaki mama, ayebisi pe baboy chauffeur wana gangelaki bango na misu na ngai. Oyebisaki maman? Tandis que c'est moi qui vous demande où est les 2 sacs, tu m'informes pour vous jouer. Et quand tu oses à la cawapi pour m'informer. Garde à vous. Si encore des manquants, allez, je vous refoule, hein. Si c'est moi, c'est l'argent qui compte. Ce n'est pas des personnes, ce n'est pas vous. J'ai ça, gérant. L'opi pour qu'il y ait les bons. Pour qu'il y ait retiré 500 sacs, ils allaient kuna. Toti kakuna. Pour qu'on retire 500 sacs, allez, tu me rejeter, mettez ça au dépôt. Et juste, pas de manquants. S'il y en a des manquants encore, allez. Vous allez, gérant, vous allez me voir comme patron, il est quoi? Patron, oui. Comme ça, on a qu'un abandon, c'est la moko. Tu surveilles et tu me réformes. Merci. C'est ça, c'est le rôle de vous à la maison. C'est ça. Cordio. Maman. Ngayo na komokende. Biloko wanu lamba ngo bien. Lobi biloko lamba ki a papa no ali akite. Biloko leki si mungu apo ye pensa. Obi butu no bima zai ko loba loba kaka. Alali nzala pona nini biloko leki mungu. Hein? Mama nabosana ki na kanisa ki na chaki mungu ate nabosana ki mama. Na lobaka no tangu nyoso soki olambi biloko avant ya kotia mungu meka mwa supu na loboko oyoki soki eza na mungu. Limbisa ngai mama. Na limbiso soki yala la kinzala. Monzele. Tata na ba. Qui est posé ici à la maison? Qui? Bon nini so. Yo na balaka yo po olamba na lia na yoka ndenge ni olamba ka.
Nga na peso musala na ndako, tu ne prépares rien. Moi, je n'écoute pas de votre goût. Pourquoi? Et tu dois préparer le domestique. Yo, musala musala musani. Quel est votre taureau ici? Aux autres, on a appelé musani na salaka. Hein, papa? Nga na za musali ya nzambe. Surtout quand mati mona musala to tia na ndako. Bana misala pe balambaka na ba restaurant bokenda bana mbale mtu balambaka. Est-ce que nga na za musali ya nzambe? Mbongo ina mtu apesa kinga nzambe. Nzambe pe mtu atinde kinga na bala yo se vous votre mari. Yo ka ngoma la nzambe apesi yo mbongo. Bo apesi yo pe ke obala ngai. Na mbongo la yo zuma na mtu zongisela ye nini matondi. Voilà. Loko na sasko yo zo tomboka nga na zo bimao. Lele za mko na nga ko no square blamba ba pasteur. Bien beau. Tala, écoute. Moi, je ne veux pas. Tu peux aller à la maison. Coco? Qui ça? Excusez-moi, pardon. Kamata Kazak ezali na ndako. Kene kosokolenga Kazak wana lobi tozana réunion na biso ba mettre biso moi. Na no sukula ngwe papa. Mais tu ne connais pas de chercher de tout nangai. Allez, vous connaissez ça. Maman. Yaka. Qui ça que des femmes de sorte? O kono kamata ba sukula sa mutala tala. Ngai na zokene na zana retard. Tiana no biloko wana longa na congélateur oti na mai. Bon kamata verso papa na bino. O so take on kuna liko. Manzele. Salela ngo bien ba ko bima. Manzele. Ngai na sokutinda yo. Yo osokutinda mwana. Est-ce que ozali normal d'abord cette pose ici? Que comment il est fabriqué cette femme sans que contrôler des habits des épouses? Hein? Lokola yo lingi ya sukula tena memika ale na sukula blamba ya pasteur na sukula peka wana na kati. Mesati. Ozwa kazaka na ngai, okende ko kabela ngo pa pasteur. Na kukaba ndenge nini bandeko nazo sukula nde bilamba ya pasteur. Est-ce que ba pasteur wana ba balate? Biso to balesa bango basi pour aller des habillés de bilamba na bango, oya mobala ndako les femmes comprennent pas pour se laver. Nzamba limbisa yo papa nini boye. Merci beaucoup. Nini boye ngana za mosali ya nzambe bango bazana bazaba umbu nzambe bazana batako salisa bango te biso mtozo salisa ba umbu kasi courage ya église pona mkobala ba umbu nzambe fin c'est vous papa c'est moi qui commande maman bozo sona ka bozo na classe na bozo na professeur bo ki patate. En tout cas ngai nzambe na ngami mekano aboye po nini tata nzambe pona zotika satana ya kokota na ndako ya mekaka ngai osolo na manga ma classe yango ngasi ko mutu na kozwa professeur mina yipsa kyo te ngana ke ngai wana ngana za misala na ndaka nzambe na ko vanda boye Papa maman pona yo makama classe na yo na buta kiyo po na bokola yo otanga. Parce que votre papa ici, si est mort, c'est toi qui me rassures à la dos de moi. Tout le travail à la maison. Pour les na boya ko otanga bien, vous allez l'aise, votre vie est calme. C'est pourquoi. Ce qu'on au mon professeur, il le gars yakana ye, le papa a besoin na ndako pour vous faire lecture. Ce n'est pas mauvais. Papa, excusez patron. Pour nayoka ki osoluka professeur ya lipati. Si. Nayebi vie moko auti poto. Azotangisa bien. Atangisa bana bavwandu ba ministre bana ba ambassadeur. Aza wapi? Aza bandala. Oko. Patron. Non. Bana ba ministre ba ambassadeur nazali na mbongo futa moto wana te. Peut-être azwaka na ba dollar non. Ba moto na moto azana étape na ye. Mais papa il pose na mbongo to yo zo banga nini? Maman. Mon fils. Na yebi ke mbongo ya ngai lokola moto azotangisa be ministre azozwa ndenge mosusu même moto azala moyen na ye. Patron, bogoyoka na kaka patron. Akoko ndima to yokana. Akoko ndima bogoyo mais ata siko so le bina kimamba on a benga ina ko kende. Bon, allez m'informer. Ne va pas trop te voir demain à 19h. Aïe, bien. Oui. Merci patron. Je la m'attendrai ainsi. Na oui, ça y est papa. Oui, d'accord. Maman. Comprends? N'ayez pas de pitié de l'air. Je viens. Pourquoi va non? Hein? Ah où tu vas? Ah où tu peux tout? Aux assises. Il y a solo penza tanti, non quoi ça fait? Ande. Aza jeune bogo sa boga. Aza bwana romona eka. Il y a solo penza tanti. Aza jeune, ngali ngi papa ngi ba tiba o kangela kangela. Te aza jeune.
18 Fabio. Permettez, grand frère. Au coup, personne clé, il y a boîte postale qui n'a pas de ceux qui va courrier. Pour ça fait longtemps que nous avons courrier. Donc, yo, au sein de la correspondance, au lieu de boîte postale, que yo me repose foutre. Quand on a classe, nous avons possibilité. Pourquoi ils ont foutu? Et ça pour l'intérieur, sur la lettre, qu'on a la même lieu en mode. Même père, on a besoin de ça, on a une l'action. On a allé à sardine. En tout cas, excusez-moi, on a allé à Gamon. Mais la bosse n'a pas eu ça. Pas toi, côté là, on pardonne. Na kena deux filles kwanga, pour aller à sardine, yo, au dundian. Non, excusez-moi, on a pas été. On a pas excusé. Côté en chambre, au moins on côté radio à Lyon. Sokoto Mulenda, Elo Kweza Matina. Oh, Nalua. Oh, Macha. Comment on a chaba amate, amatagali. Moi, Nani. Gisélité. Plaisir à toi, Moutounanga. Ah, comment on dit? Lobe bandi boulot. C'est ma 5 mois. Lobe bandi boulot. Lobe bandi boulot. Na convaincre une fois, ma andimi. Donc, lobby 8h30, mon chef, faut se présenter. Non, mais le peu ça court, mon cher. Cours. Moi, je n'ai pas besoin de ça court, il y a latin. Bon. Hein? Cours à latin. Latin, mon cher. Yo, pédé. Soba, tu es latin. On regarde la géographie, t'es dit. La géographie, t'es dit. Même histoire, dit. Bon, mais ça, il va me dire que latin, mon cher. Oui, que jour on a la messe, même à 11h. Ngapena la fana ngaye même ça on se le balaye no so katika munoko mon cher eza que bon si go latin eza que soit fair play mon cher ngana banzunzu ndenge na yebelio e osimba nango et bien mon cher oui que devant vendre on a pas comprendre ngani niveau na ngaye ya chikidi dimoyi on a pas ko expliquer monique ba momsu même en français on y nga ba gros mot et puis on monique on comprendre que na faxer na yelo ba gros mot. Mais patron, hein? Yécoute, ce que tu as le français au Cameroun. Nani? Yé patron le français au Yok. Mon Cameroun pensat. Donc, et l'autre côté, Yembongo na yende sawana ba. Yé biga galar na yé. Mon cher, Azama beaucoup makasi yé kaka. Question isa ya fair play. Ngana yebe banzunzu na. Ba grama kambuku tu yoza ko réussir bobo lo ya ko pesa cour wana ndo bukan. Tu na ba no pesa cour. Di bon to bonga mukoni. Do yé bise ngana pesa ka cour. Outi mikili ndengo sawa. Ha? Otangisaka bana bamfama. Oyaka na ye. Di Sanza. Yaka na ye. Sanza yaka na. Mon cher, nasali tout. Nga na lite na lobi fo shaba. De fait la bière mo pesaid. Na lobi sable photo to sala na esika moko. Eloko nde na kobendo matoyi mutu na ngai. Kuna do kolia na yo na ndako wana. Transport na yo kuna. Il faut ça la chic. Donc coller na ngakuna. Coller na yo kuna. Petit bébé abano amona ka c'est na lie na bien. Coller na lokoso ndenge tolia ka wate malembe. Bon, na zo na ngo. Ki mama bangu petit. Malembe. Soki biloko etikali. Ngamu ko naza dome kuna na kwa mbalango bien soirata na pale. Oye na ngo. Alors. Enta. Eta ko. Enga problème na ngai alia wa. Na sali tout mon cher. Prof, il y a latin. Yoko? Mais français, ceux qui n'aillent pas, Kobuka na te mutu na ngai. Oza kolemba bondengene. Kolobaka mingi te. Likambo eza wana ba moya français ka ya mike ya suka. Non. Oui, je sais pas. Oh là là. C'est fini. Donc, ba moka ya suka. Ya suka, eza na obligambo grave te? Eh bien. Oui. Vous savez, Simba. Ah, sable. Au père Malilia, aux gens va Votre santé avec vous. Sable, on va partir politique. Na tiki na ngangol bela. La charge a idée donc na comme kana kopa. Wana za makambo ba vie, ba conséquences politique oyebi yango te. Na tiki yango, moni ke vieux na pe le ko pesa na susu balarte. Ya wana pe na tiki na ngati. Le gars au côté après nino. Bon, tala, problème ya li ce soir. Problème habillement. Ah, ti. Yonde olingaka ko loba trop. Zala calme. Abîmer le koni.
tokokende awa epai ya dim froid il faut ça chic quoi tokende pas dim froid tokosenga ye veste akopesa o veste. Ah oui, ça va bien. Ça va bien, mais qu'est-ce que ça président d'honneur là? Si, Nayebi, Yascom, quoi alors? Mais le problème est à. Ça a bien parfumé aussi, hein? Parfum, parfum, bah petit, bah chez Guéo, ya boulevard, voilà, bah petit chaher. Oh, bah petit, mais là, c'est moi. Petit, mais qui ça n'entend, mais qui je au profiter car les conditions balamo. Donc, chaque matin, dans un boulevard, petit, Yarana, oh, Nini, Nathalie Garabon. Bon, du temps, ma petite, on la passe. Mais il fallait vider. Mon cher, RPNDZAT. Nakimimba on a beach, nous avons rendez-vous dans mon délai. 17h, il faut aller au soyo. Toi qui dépend de la veste. Ouais. Dis qu'on manquait. Mais yo, mon cher, il fallait attendre la géographie, ton pays soir, car la tête dit. Mais là, on met mon cher. Mon cher, pour décevoir, on peut s'appeler Zizel Mote. Merci beaucoup, on a préparé déjà terrain tout. Ok. 17h. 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 Oui, grand frère. Venez là. Oui, grand frère. Bon, Moni. Bon, vous avez dit que vous avez un choral. Non, oui, mon choral. Bon, mais quand vous avez une chanson, il y a Sika, il y a latin pour la Noël. Je vois le bac qui. Vous avez dit qu'on a la tête. Ah, vous pouvez pas courir la tête. Vous avez dit que bande. Bon, quand il y a un bac à noter, il y a troisième, il y a la tête. Ah, mais il faut la fouiller, il y a la chambre, mais il faut la louer. Il y a la assez pendant. Au moment que la chanson, il faut quand même comprendre. Il faut quand même la tête quand même. Vous avez mon chenga, il faut la tête, c'est quoi? Grand frère. Il faut dire la mouton que latin, hein? Autres dans la classe, ils allaient différents dans latin au binozo de l'église en tant que choriste. Oui, différent c'est mon nez. Parce que latin en classe, au cours de traduire en français, mais l'église, au cours de bloquer ma mot, monsieur, il y a une traduction en moitié. C'est différent. Il faut la yéba, non, il faut la yéba en haut. Mais c'est pas grave, le c'est un service, on a aidé. Oui, là, Lucas, on va s'y pardon. Ça va. T'as besoin, on peut aller là. Ok. Ouais, troisième, hein. Mon souci c'est quoi? Nalina zala mutu moko sérieux a on a famille à bali parti. Moni. Alors yoza ami intime na mais son azo souci nanga eza pona na moni tiazo pardon à comprendre bien tenir ce que yondo faire comprendre rien ngai. Lubaka masasi. Na de la farcerité. Na luka moyen na quota na bala ina voie normale na zo moi na tsananda. Tout na moi na moi ça nanda. Mon souci nanga voyage na kendaki dernièrement wa na mboko Botswana. Na Botswana. Na kendaki pour 2 semaines. Mais na ça qui contre temps. Pour essayer que na ça 2 mois. Na kuti biloko na kendila ke zate mais na kuti bandwekele. Ya monde babimisa ki stock ebele bandwekele na batataleki, bandwekele batataleki. Alors moi c'est qu'on a même on a kina wezate na zui foni déjà que bandwekele la bazolinga ngotela batataleki. Oh mais kina mbongo ati. Oh, naki na mbongo baidaki nga na bamisto ya Ekomboje bango nde baidaki nga pour que bango bakoka kodwanyile nga ngo ndenge bayebani kuna basala soba makamu na bango pour que eko ya koto nateka ngo en gros yango naki na mwana sino ngai na zonga pia kao tu comprends nga masasi yo kana olobi pe mingi na yo kite hein il faut comprendre l'isas et l'ipati ata yo moko yo mboko ke o Botswana obaki na biso 2 semaines moko non ça 2 mois. Il faut comprendre les soucis. Les soucis, c'est que Alingi au balai, ce que au balai, au monde quiose savoir, je dis que tu pas tant quand tu n'as pas tant, ne bandez en bien, mais quand tu as beau, mais Nakasi, il faut comprendre le souci en fait. Na Soki, Nasali, voyage dans une zone qui est et la côte de Mizana Togo, et ça, c'est qu'on a découvrir or. Or et bien qu'on a bato Togo ba bien monté. Si qu'on puisse toi première promotion de découvrir or si qu'on a na Togo si qu'on photo même mango awa. Kuna ndepo beta inane penza. Oh là, ça va inane. Pour ngina na 2 bouteilles na or na kabilo pas trop donc batono. Ma c'est. Bale ma mozolo ba. Vanga na ipati na sina côté lio ah. Na robi
voyage on a zo kesi on a Togo awa. Na obola 2 semaines à Pamba. Or na usoma on a kanisi 2 tonneaux. Moi na usoma on 2 tonneaux. Donc on ginda donc teli wa to tika ba moyen biso de. Oh ezali ala gisha so monyo te ka oketi le Togo kuna. Yo peli parti. Zua. Or la sasa basi batimbela on a battu tout. Parce qu'on a batogolais nanu bayebi or te bayebi kututena nango te siko biso nde tozokende na ndenge ati neti bayuma tolokoti yango batono tokwei nango na kenya oza na 6 bouteille no ya kosakanila yo oza na 3 semeki ebele kutu omonike soki nauti kuna na yawo 2 semaines na kosala nazongi soki kota likolo parce que nalingi yo tikala parce que nani soki naza na communication mercato yo mtu atindaka biloko aparti ya Nigeria ikoko epa na yo parce que natie kuna kombo na yo eko epa na yo lea na kosala siko poto mpo na 1 mois nake préparer terrain na zongi tosali makambo mariage ebo si penza ko donc afanda afanda zera biloko zo ta Nigeria mobali na ngaba to kende biso nyoto mutu azokende ko préparer lo ni parti yo nini masuma mio kumile ibo basi na ko tala na misu aloba oye ko tala ngatala ngai ko kota makambo libala batute ninga lingi alobi azo ko bala zela calme. Na obala na ngayo zala calme zala nasala tour nazwa lar omona mbote pa ngayo na komo kende église osala ota ndako papa na bino soka ye biloko na ye mama pina bon biloko ni nokela ozuzu tokangaki mabondeli satiko mabondeli efungwami ya wana nazokina tika nanu bakambi mwa babiloko basalela bango mpe na okota lisu mabondeli ya poko bien mama bile mpe ezalaka boye asambela ne biso soso bikalata soso ndambo ke mpo na paster saki ya fufu ndambo ke mpo na paster mama mpenza mabondeli ao bokangama changement mpe eza te mabondeli ya nini lisusu wana omiyebi te oza na misu kaka ekangama lokola yo ozali awa oyebi ke soki tata no ye apesi yo mbongo okamati osomi biloko yo oza nango posa esili mama mabondeli oyo biso tokoti eza ya kosakanela te na lingomba na biso nayebisa yo ndenge tozali kovanda wana kobondela tozali kolala mpe na se komilela epai ya nzambe mpo nzambe asala nini demokrasi oyo bande ebandi likambo nini na malongo ese esalami satana akamati parapluie atina likolo boye ata boza kosala moyema te mpa nzambe ya te yango wana biso tokamati mabondeli tobuki baparapluie nyonso wana tiaki tomileli epai ya nzambe papa do mama losambo ezokangama na za parapluie ezoleka kota nzambe te satana akangaki banzela nyonso papa tobuki wana nyonso nayebisa yo ndenge bato ya koloba kaka te tokoma na mbongo biso nyonso tobongi tokobonga bamakambo akale kobonga bapasi nyonso olongola gombe ekoma na masine ekozokoma esalama ezali mpona bongo kaka te me naye biso bapasi oyo ekosila yoka nti basalito etoni na balabala nyonso wana nani satana moto aza koluka yango bamaladi eye ebele me nyonso wana bolingo na biso tokosala misala okomona tokolongola basalite nyonso wana yango mabulu ekomi tro na babalabala ko donc satana moto atie ozondima soboka bamama epe bozobarenga nani vie na bino aza namoni bakosola na motu moko wana masasi yo mpe nana droit otuni papa bazolukilanga te professeur nakanza ye wana ye professeur erango yango oyo erango moto nga nalukaka mpe moye motu aloba tokende ozolinga tokende te natikala tukelo biloko yango wana otika kosala oke priere nga nazomona yango mpe suspect lisolo moko akalme ndenge wana nga nakuta mpe rasola na motu lisolo akalme ndenge wana bongo mpasi ozomona aza yokoyokozwa ideni ongozwa ideni parce que ezalaka ndenge wana omona kaka o nzoka bazomonte nga ko Maman. Bonjour, papa. Bonjour, mes fils. Bonjour. Voilà, monsieur le professeur. Bonjour. Monsieur le professeur, voilà. Mes fils. Léo Véro. Maman. Bonjour. Maman. Tu réponds, respire et tout. Excusez, monsieur le professeur, que c'est moi qui l'ai commandé. Maman, pour ma bongo, déjà tu sais yokane. Il n'y a pas de problème, pas inquiéter. Continuez, monsieur le professeur, continuez de dire. Mettez-vous. Léo. Merci. Monsieur le professeur, on est amis. Coco. Coca.
Eh, t'es là. Comment vous allez? Eh, maman, il y a une chambre à papa. Mais n'a pas une avant na sala bière liboso na fungo la gorge na coca. Si le baki na nga kezate. Ezaki wana te. Si konde ezali. Ah. Parce que le nani? Chaban. Pardon? Chaban. Bon, professeur Chaban. La so moni bato seka pa pamba. Vous avez maladie? Ah, mais c'est non bon bandila maman. Vous seka ni, vous seka ni. Vous seka ni. La vie n'a pas voyagé aux Olingate, vous seka seka, vous seka ni. Eh. À votre. Ah, quoi ça va? Ah. Bizeti. Professeur za karaté. Aiko ya. Après ça va cours à latin. Après ça peut kabala batambongo. Na LSK. Na Philippines. Donc, na yawa sur invitation au gouvernement Zaïwa. Ah, zainde Na bongo. pesa bana ba ministre nyonso ko. Ce qui n'a longwa na ko pesa mon ministre information. Non. Mon ministre information et presse. Masegabi. Oui, oui. Philippe Masegabi. Oui, oui. Nazo pesa bana ba PDG. Ba big manager. Bango nyonso wana. Wana ba ambassadeur. Vous avez un latin Ba portugais, français. Eh, nyoso wana. Oui, oui. Bizeti yo zo nkuna ngai. Ndipati. Mama bizeti oza zami la classe. Ozolo ba. Ipsa wa bino. Ole bonzi ko yebi mutu na ote. Ya oje mutu emona te boya. Parce que kuna la bien. Oui, très bien. La pesa cours na université. La LSK. Eh, mboko umitoko eh. Oh, très bien, kitoko pensa. Okomona boulevard ba piscine pembeni. Ah, on a kaboya. C'est tout qui kuna ko. Tellement ba chaleur. Kuna oza koleka la voiture au pemi, au côté na piscine na boulevard. Moi c'est ton là taka ba mayo la biso ye. To ma mayo to ke tuna. Eh? Les pâtés. 20 euros. 20 euros. S'il vous plaît, professeur. Cahier na yo devoir. Kuna obala? Oui, na bala. Na bala dans une mention mondiale. Oh, yo fana kuna? Oui, oui, dans une mention mondiale. Nga batu mwindu base pesa kanga ite, hein? Batu mwindu base pesa kanga ite. Neto zana mwasa mundele ya ngolinga mingi basi ya mwindu te, hein? Oui. Neto zana mwasa mundele ya ngolinga kabasi ya mwindu te, hein? Te base pesa kanga ite basi ya mwindu. Nga kaka basi ya pembe ya mindele. Là bana Eh bana mi vale. Balobaka latin. Oui, balobaka latin. Kuna balobaka kaka latin. Ndipati. Oui. Na kena na. Pour nini na posé? Ah, te na zem sala sana ndako. Ah, to no so la bien professeur yo loko profiter tout na ke ba question. Bon, mon pe na ndenge ya lobi ka c'est pas ba tout monde te bon. Eh, maman. Dans le yo te hein. Ma fille, dans le yo te. Te na zem sala sana ndako professeur. Oh, bizé. Dans le bail dana. Oh, il est là qui est. Na misera no kena. Mokom susu okoya kuna. Mona LSK ndenge zali. Oh, spiritu. Ina moi. Spiritu zéro. Le truc est du rotin. Non, latin akala. Oh. Siko nakolakisa yo latin asika. Oh. Et bien, pe? Oui, oui, c'est toza la latin, c'est quoi ils ont latin à cala, hein? Vous avez dit que vous avez dit que la tasse qui est bima, vous avez dit que vous avez dit que vous avez Enfin, s'il vous plaît, professeur, excusez ça, on fait ça, le monde va prendre, mais Philippe Masegabi, ministre de l'Information, a écrivain. C'est quoi yo totaliser moi na ye? Mon yi azon attend mingité hein. Mon minga zo s'occuper na personnel à Rosette bandani makambo belé il y a za politicien azon attend ou hein. Gaza ko pesa na bana même moi na gouverneur. Pesa kay ko. Azama yele no fait. Mais c'est quoi yo la terre ya sike bimi awa na zaira ntoya hein.
namoni neti nano awa comité yango wana gouvernement zai wa bengi singai suka bopanga ona école nyonso soki nalongwa na ke Tchad kuna po obaki oyo bala oza na bana oui naza na bana mibale balobaka latin balobaka latin masa soki ofanda kuna na mboka wana mboka na bino mulunge mingi non omesani te so omesani ezala bien botango sikoyo nani monsieur okoki kotika biso moke okoki kotika biso moke aza fiancé na nga mais atika biso moke mpo tolingi tobanda mpo naza na ntango mingi te soki nalongwa awa nakokende epai ya gouverneur lipatiaka nango kende kaka tozona cour Monsieur le professeur Elisinki Soginines. Monsieur le professeur. Oui. Nous avons monnaie awa. Ala mwasi nanga. De fiancé nanga. Donc nous avons mobimane aza yanga moko. Yanga moko. Donc ce qui na lobby que les lois doivent latin oté. Alors on appelle latin oté. Parce que mouton futa mongo papa le baki wana ezangai. Ezali ndeyo. Yo nde muto futa. Voilà. Donc mobimane eza yanga pena yanga ba pianga mobimba na ifi. Mongo eseli nini? Et quoi yeba ke mobimba ndengo tawana biloko tumna mulimu to eza yanga. Monsieur. Soki na lobaki obima ezali po moni yo za élève te yangai. Yende aza élève na ngai na pesa eko na linga ka batu mususu te tango naza kopesa ko. Mais oyeba aza yanga mpona yoki olobi ke yo olingaka mingi basi ya pembe na bamindele me ye oyo ya pembe oyo eza yanga kolinga yango te olinga yango te chéri à tout à l'heure professeur sikoyo ndo makambo nyonso tozosala oyo eza yango so na ntina te tobanda esika s'il vous plaît ozotangisa ye latin bokosuka kaka na latin kasi te yango nazoloba ko ke nalingi likambo mosusu te esuka kaka na latin pesa ye latin abu pierre nani nayoka makambo mosusu te Sanza. Oui, grand frère. Yo banda tongo kangamika na chambre. Mais tout ça, on a ma session dans 2 jours. Il va falloir préparer ma cours parce que surtout la telle cours d'option en tout cas, il faudra souvent prendre ça. Non, ça c'est fort. Bon, et là on a bien le moni ngasa na banda ba cours la paroisse. Kira Zuli Bisso professeur bon tellement la tango bon, je ne sais pas si tu es absent. D'habitude, problème à la téléphone est bon. Bon, aux devoirs. En tout cas, petit ça a devoir. Bon, quand il y a oh, mes grands frères. Oh, c'est rien, on va dans 30 ou 40 minutes. Ils ont dit une notion préliminaire en latin. Donc, on va premier coup de zoga latin. Bon, c'est là aussi. Et là, si ça la préparation pour cours, la bonne on a là. C'est pas grave. Ça là on bosoke, on ça va préparation là yo, ça là on a. Bon, soit. Dans ce c'est là. Oui. Quel est qui met la 6e? Eh, Lipati.
Mais maïté. Non, quand on a une petite bimine qui est aussi maladie. On s'en bien fait. Quand on est autant, la tête à ça. La tête c'est ça. Eh, du parti. On dit que la classe encore pour faire peu sur la cahier de voix, benginga na zu, beng monsieur sazu. On a qu'à parti félicitations. Combien? 10, tout ça 10 quoi. Et vous avez savez que profiter pour rester là dawa, ose aura point au lingité. Il ça au moins bino non ça maman plus petit. Ngombe na zanga na koso za ku me mbongo ndezate. Hein? Yo vraiment tenete ba bouillon no ko pesa ngana récupérer. Na ko pesa mutu te pour battre ma bazar parents ba. On doit charge moi. Bolé na minute ngaso ko na classe na lingi na pour la responsabilité pour moi na ma yele mini. Votre changa. Non non la terrain pour responsabilité. Au moins la ba ko na tableau. Au moins ya ote. Et bon, il y a point gaz qui. 4. 4 c'est 10. Et pour nous temps en glace. Bientôt ça bien. Il peut s'en 4 cahiers na wana devoir net cahier. Ah, cahier que nos devoirs télé peut dans ce moment bisoter. Les gens qui sont même nous cabo. Là c'est pas le soka pas ma boire qui a c'est un soki. Tu moi tout ça moni ba dit. On a pas dans côté. Yo mo ça ma vie. Attends, mouvement ninga cours d'option vraiment. Bon, nous sommes à 0. Bon, nous sommes à 0. Comme moi, je ne peux pas me monter. Bon, nous sommes à 0. Ngate, ngato ko karate. Ah, la na ko ligite. Kaza na souci a ko lipati. Mbongo nde. Mbongo nde zango. Oui. Naka. Na besoin. Ila kaina ngati. Oh. Kaina ça va. Bien kaina ngati devant na ke déjà té. Bonjour maman. Bonjour. Kaina siko 5 pour moninga. Hein? Yo mwa mwasi mobimo koko longo na ndako yeka ngafana po weko pandela basolo. Moninga yo na ndako na bango afandi te. Asa sali misala ndako na bango bongo yo eloko ni. Mama na ko zonde ka devoir. Wa habitude nini osozu ya ko bima ozobima bima pa mafamba bu. Luba kasite. Mama na classe ya zo ka ba 10 nga na zo 4. On a lingai au foot na pe ko na zo kambo. Na zo. Mama professeur mo ayende azara awate aikoya. Siko professeur na apesa so la théorie du mystique. Yesu koyo ayebi la théorie du mystique. Na classe zo la théorie kala. Yo na ndese ke yebi sa mama comme ça on va cours ensemble langai. Tous on la théorie mystique. Siko yezo bang. Bien on kanisa biso totanga te hein. La théorie comme mususu ya kala mususu ya sika wana ngana yidi na ngango te. Ebi makamba ba professeur yo na classe wana boza classe moko. Matero wana bazo pesa ya moko wana. Nene yako basiko yako mana ya sika yoko mana ya kala. Mama ni ko pesa na ndako mama. Ngaza la mbongo te. Et puis ba monta wana bango bazo futa na ba professeur wana. Ngana za na moto ya kufuta. Nda dollar hein? Dollar. Ngana moto wana. Boni mama. Mikolo ebele tobona na tate bongo yo yakata kotala moninga te mama nga misaleleka mama misaleleka na ndako ya yo nga na vanda oyo misala bapesanga na ndako ya nzambe mama misala ndako ya nzambe epekisi mpe koya kotala ta moninga mama na ndako mama biso toza bamama sielo kuna te naye biso tovandaka te kasi bamitu ya liboso ya lingomba biso te biso nyonso toza na responsabilité na biso yango pele naoki kunanga ndenge otikelela lu mwa enveloppe na biso suka mbula yango oyo ya matondo omweni nzambe abateli biso tala apesi biso babiloko abateli biso banzoto yango wana ifo tozongisa ya matondo eboni nopena sinapesaki epai na biso kuna te wapi lisusu epai na lisusu bongo motela yo oza na epai na yo nga mpe aza na epai na ngai nakendaki opesa te en tout cas yango wana mangongo oyo ndeko ngai na kosepela mingi oyo atosambelaka esika mo esika oyo liloba ezali na bolingo yo olingo balokwa bana na biso baza na mibale soki okabeli oyo okabela susu te mpo okabelaki oyo kuna esika nyonso oyo tozokenda na oyo epai ozokende na epai ngai nazokende tolandaka eloko nini se nzambe ye moko mosu tozosambela biso ozolinga yaka bakommunauté na baassemble yango ekeseni me tolandaka kaka nzambe ngai mpe nasi nabesi kaka nzambe moko oyo mpe obesi yaka epai verité ezali oui boni bon réunion lingomba te ayekola na mwana mama ya tanga bino babitambala oyo donc depuis ntongo olataki yango tina pokwa yaya na lingomba na mutu toyai kolumba solo nini mwasi fazipa moto mutu ezwa nini susu
kamata matondi ya matondi kozonga matondi ya mbula pese sili bino bezalaka so bapesi bino 5000 oyo eleki moke amatondi yango nzambe aloba yeke fo ezalaka mbongo ebele bon yo pe 5000 ah 5000 ba osana oni na tayo moko talo kwa siko semaine leontine bango na meje bazoteka bazozwa mbongo ebele nazana bazotindaka combien tayo moko 3000 na kati wana ezeloko moko te matondi lakisa boni mbula mobimo nzambe apesi bango apamboli bango baza koteka bongo bakamata 3000 yo so ya koloba likama 5000 bino bandimi aka bino bandimi mpe makambo abe mpe tondi kaka epai na bino bamosusu awa batekaka onokuta kuna kopo ya sikre atondisa sikre na kati kuna azokoyibaka bato kasi aza mondimi kaka songisongi mpe epai na bino bandimi ezala koyiba te soki asomba ikopo ya monene fo adimine ata moke kasi yo mondimi je vais voir un peu boprouve mpe na yeli awa bofrere apesa ngai rapport na yo ili pare yo soko obimi na tongo ti mpo koza na yo epai na eglise kuna kolamba olambaka lisusu te bilamba na ye faut koprofite lero kana sokola bilamba ya bapaster aloprofite sokola bilamba ya beau-frère ça ne peut pas se faire en tout cas nazoka bonjour oh lipati ah tu étais là ozokamusanga azokamusanga mpenza yango balobaka kaka esika mpenza mwinda ezali fo satana ya ndenge nyonso mpo aboma mwinda ana na ndako yo lingi oloba ya ndenge boza wana bino na barestaurant boliaka banani balamba mibali te mais oyo eza restaurant te ata yo moko me nazali mosali ya nzambe bandeko nzambe aponi nga nasalela ye ata yo moko nakamata na decevoir nzambe mpo na libala donc sikoyo yo mwinda oyo ozokoloba kopelisa yango na ndako na yo te fo kopelisa yango na eglise eglise liboso ebandaka kati ya ndako na yo liboso nzambe kokumisa ye nano mpo ye mutu apesaki ngai oyo donc awa soki osambeli nzambe akoyoka ye te fo kolalaka na eglise baveille tout cela tu trouves ça normal tala kolanda makambo nete surtout yo mpe kutu kosalaka lufundu na nzambe te bino yango mozoba nanange matondo je veux voir nakopesa mimi aza mili zaire nakopesa mais bino bosalaka attention lokola mpe yesu jour akoya eyebani te bino bamosusu bokota na lifelo na babible na bino 40 version na babible akiti mpe na babible na lifelo bino tokotala bino esolo nga na baya lelo so eliwo eyeko nakobanga te nakobeta ata libaku te nakokende vert na nzela likolo mpo naza na kondima na nga makasi ye beau-frère azongaka lelo nga mpe ata mosusu nayaka mwana ye okutasa ye nayebaka mpenza tomoni ngai kuna misala na so mpe lere esilaka eyebana ta mosunga problème nayelaki nde yango wana vraiment ça m'a touché eke beau-frère fo aliaka biloko oyo boyi alambi pendant que yo ozali kolambela bapaster kosokola bilamba bapaster ça ne peut pas se faire une femme mariée akende kosokola bilamba ya motu mosusu non ça je ne suis pas d'accord lobaka asoka akomi koluka likama mosusu nani kuna ope ndako na bino bonjour bonjour papa Seki pasteur t'es professeur à moi bonjour monsieur le professeur bonjour voilà no venga chanté monsieur le professeur oh là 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 Maman, ye azali te. Azali papa, azali na chambre ne kala kanisa ka za kuna na. Ndaza pressé hein. Bonjour. Oh, bonjour. Je ne vais pas remonter. Lipati, tu es dit que vous allez tellement très jolie, hein? Nous avons là la terre, non, Boutou. Les Camerounais, ils savent que l'obéni.
Ah, non, le bas prêté. On va prendre des Tela, oui, bien. La classe n'est pas so calme, on a des nina zozwa. Bah, 10 ne va 10. Ce que vous avez ça, non, gâté. Te, malona utangisa yo. Ah, utangisa non gâté. Lobby, moi mobimba, vous allez pas dans un andap. Na utangisa ba pare ya sikeye. Na ba bande mo na ngwa, na ba bande vidéo. Na do comprendre te. O se na nga ba devoir, o se na nga na classe na vie. So ba tinga tableau, na yebi na ngate. Faut te ça. Balo, oye bango malam. Oya kuna na hotel. Hotel ba pare na ba vidéo ha. O mona ndenge na Philippines ndenge na pesa kako. O mona ngo kuna na chambre. Na ba pare nyonso na ina ngwa. Na ba bande ha, parce que awana ko ikome mangote ba prison na kota wate. Oh. Ba prison e bongi kaka na ba chambre tozana ngona inter. On est bien pour nga pena mona ningo sala. Nga biso batinga na tableau na la tamusa puis na yeba. Nga siko na zo yeba na ngati. Mais ngai na ko bala yo ha. Fo yeba ngo. Na mema yo na NSK. Les pâtés, tant on a eu que pesa inga visiter hein. Pesa ngo siko. Les pâtés. Oh. Chérie. Je maman hier. Tu as allé on a le bisou moko. Et vous Le camp. Chérie. Tika ngate ya. Oh. Nani yangu? Nani yo muni nani? Tu as allé On n'a pas guidé. Les pâtés. Na bondeli yo na fukami ye. Laissez tomber. Oh, eza nango facile hein. Ope ya kagaga. Oye côté kabiso muke hein. Non, monsieur le professeur, vous pouvez travailler, pas de problème. Nga soki nazali kopesa cours nalingi ba corps étranger te. Je suis en train de chercher une invitation. Non, yo bima nanu libanda. Non, ko so pesa ko ani na baza. On a beau travailler na bino le invitation mo ko ya beau-frère. Yo fanda libanda. Mais ils en ont pas cité hein. Si eza si omoni ici hein. Oya mabaya. Oba katakana ngo mabaya wana. Vis. Bongo yo yebi visite. Visu wapi? Vis. Oya ba menisier. Non, si na visa la main. Passem. Eza ko passer. Kama ti seto beti. Koti mbala moko. Leki nango mbala moko na libaya wana ya tripex. Belum. Oh, Belum, c'est belle. T'es pâté Belum. La maman Belum. Bizeti Belum. Bizeti eza Belum te. Ah, da camarade nanga. Mais eza Belum te, eza belle te. Li pâté Belum. Para. Oh, moni ba seto eminene hein. Esa liboye. Eza neti ba para ko, o ba kitaka na parachute. Ba seto dans les mailles bobo et ba beta ba tolo. Oh, yo vous expliquez bien la professeur. Professeur. Oui. Vous êtes professeur de latin? Oui. Ah bon? Na tangisaka na LSK na université. C'est pas facile hein. Moi aussi je fais du latin. Je vais voir un peu. Si vis pacem belum para. En fait, si ndenge yo zo expliquer. Oui, si. C'est normalement pas ça, hein. Si o ndenge yo ko pesa explication, si ya ba menisier ezali en côté. Yo yebisité. Oui, ezali si. O yebisité papa. Oui, na non monicité. Ezali conjonction qui introduit une condition. Bon vis, ezali vis ya ba menisier te. Et vis o ezali vouloir, verbe vouloir. Bon, pacem, bon, c'est la paix. Pax, bellum. Bellum. Belle. Non, Isabelle, ça signifie guerre. Oh. Pare, para, bon, c'est le verbe parare, en latin, signifie prépare. Le Gélingoloba, si tu veux la paix, prépare la guerre. Donc, vous allez dicter un mot, il y a romain, latin à l'époque. On a latin à Kala.
biso sikoyo toza na latin moderne oza na moderne sikoyo toza na évolution. Monsieur le professeur, mais latin ya kala ya sika pe eza te? Oh, nde ya kala. Wana ya bino latin ya kala. Je ne sais pas, mais yo uti na mboka nini? Ngai na uti na LSK. Natangisaka kuna nayebi latin malamu biso kuna tolobaka latin na Philippines. Helsinki, Philippines? Oui, na Amérique latine. Oh. Helsinki, eza na Finlande, Philippines, eza na Extrême-Orient, Amérique latine. Mais finalement, uti wa? Wana nyonso eza bakartier. Eza bakartier biso tofandi kuna. Bakartier Helsinki? Na Amérique latine. Eza bakartier na Amérique latine. Omoni latin, hein? Latin omoni babe yango langue morte, hein? Donc ezali langue moko évoluaka nango te. Donc bayekolaka ngo pour savoir quelques mots d'origine latine. Lokola ba français, ba mot mingi ya français. Noko na yo za mayele te. Ya lobe latin euti na mo. Latin euti na Amérique latine. Oh, écoute moi. Euti na Italie normalement. Omoni. Bongo basango bapesaka ngo soki bayebe ezali monoko mo euti na mo. Bongo sika sikoyo bango bapesaka na ndako nzambe eloko nini. Monsieur le professeur, et bien à la section littéraire na collège Notre-Dame de Mbanzamuma, pourquoi sangana la tête? Je ne sais pas de quel latin yo zokolo bawara yes. Yesika. Ngana lobina yo. Ngana lobina yo oyo ezali latin oyo ya kala ndenge yo za ko expliquer. Biso sikoyo toza ko lakisa latin ya sika. Lingua latina ardua est. De na lobi yo mwana ngana fona lingua la ngai. Tala ngaza mona mai nazo efta yo. Naza mona mai na ko boxer na kata ndako siko imagine latin mbele comprendre oyo na lobi. Na lobi tala tuna sable na kina. Soko e barate sable mais yo manga sala. Nazo efso. Mais directement changer langage monsieur le professeur. Tala yo. C'est tika kati. Wa petit mo la boxer siko. Mama. On est là bête siko. On est là boxer. Tika box. On joue la ngati ayo. Mama ya tu là. Papa ça. Mama allez. Bon on a ça no. Azan noko ya parle. Ah, c'est le professeur à la tête. Il est conscient que de Pardon, mais il y a lui qui a le professeur à la tête. Qui nous ramasse n'importe quel professeur à la tête. En plus, vous payez à débit ce qui va dire. Professeur. soki ovandela vivandala maka mi ozolukelanga so sikoyo kidemfuka koti aba amona moto azopesa mwana na ye cour ye eza professeur ala te aza professeur te bakaye yango oyo so bakaye yango bakaye oyo kala il s'arrange pour kolukelanga kaka makambo kolukelanga kaka makambo donc babato boye basoki kopesa bambongo na bino na devise bozoki kofuta bango professeur ala te mais yo ozalaki wakala wana mais si vous avez un professeur à la tête, ou un professeur à la tête, les gars ont respiré à y avoir un professeur. Ni n'a pas de boy. Allez. Oh. Kolukina makam kolukina makam na ni mama kama bongo. Ça on va y kaka we. Vous payez ça bon. Vous payez ça $. Vous avez un $, beaucoup de $. Vous payez $. Papa c'est qui pardon, c'est le gars. Pesa na mkoka. Luka na mkoka sur les avons na main. Pardon. Ni pas dit pas ça la maya piu. L'Amérique latine balobaka latin mwana azalaki awa azali kotanga malamu te yo mutu noko nga nayebaka bieke banklasi mutu basalisaka bana nkasi mais yo sikoyo osalaki ateloko professeur je regrette beaucoup yaka ya kofungulele papa sinkini esili karese bango bazalaka wana kaka lokola moni kaka soki ndenge nini koya kolukaka bambongo non maman ça va les partis ça va les partis yaka ya kotanga papa longolaka nanu te non problème eza lisusu te aningi koluka mosala te kaka bapesaka mbongo balesaka ye na ye na mwasi na ntango nyonso mama tumbaku na yo yali Papa, tu vas se il faut calmer. Là, la fille, là. Nunca dá, vem cá, Mungo.
Tokosha. Obi na Shanghai wande bazokumisa ensemble. C'est vrai. Surtout maman, mais c'est Sinkini. On peut dire baba minga kombongo. Mais c'est Sinkini wa makele leo ya wa. Mais jour on a yuma so ya oncle alipati wana na boxer. Na o rêve ça qui te mutu ngai. Donc tipo na yoka ingati. King vite. Oui, mais ben. Oui, mais ça. Abani na ba gros momo bona bimisele ko. Yuwana. Oui, mais ça guerre. Yani si okomi ko ganga wana, obosani na ton na yo, okomi ko loba na voix na normal. Oh, o ça guerre. Ba ibiso zala calme, zala calme. Est-ce que ba rêve qui? Mais on a que rêver c'est quoi? Donc ba rêver na wa partie. Tika makambo. Et pourtant baza ko féliciter on a parlé wana. Oh banda professeur wana ye kutu li pata komi ko zo ba point ya bien tout ça. Non, dans ça, c'est son côté. Yo kaka mbala moko mon cher. Ngenge ya mbala moko. Mon cher, il est petit à pas quoi linga. Yé moko aza ko lela ako ya ko tuna ngai. Est-ce que ya solo professeur au memanga na poto? Ombanga na ndenge kota isibesanga mingo ngalpe. Oyo asaka ngami. Oya kolia bena do jambo bapakola mungu. Ayebi sablete. Aza invité na inter. Vraiment. Ya si la pe mara na inter ko. Tikaye bakondima. Faut peut-être ponyoka te mutu na ngai. Tozo kendeti. Tozo kendeti. Boy madame. Madame muke. Question ndenga na yeli awa mbongo. Piaka penza ya danser na ndaku mutu na ngai. Mais viens mon petit si batinga na noria. Obi ke lobi to pa venir kolia madeso zanga mafuta. Oh. C'est vrai. Alors, mais il fallait demander pas viens na. Na demander comment petit toi na pesa ki 5 millions de nouveaux Zaïre na misu na ngai. Na demander comment. Tel est l'indicateur na ngai. Koko malembe. Malembe ti wapi mutu na ngai. Tozo kende mikiliti. Bon mikilango to kende na 5 millions na. 5 millions de tokens, 5 millions de nouveaux tokens. Zalaka de reconnaissance pour parler wana wewe baka moteur. Yo kana ko ebisa yo. Ya na plan moko boya bien. Mais pour la biso 2. Souci na les informations, soko zimbongo. Et pesa nga information ngape na yeba ko tsela ba convertir. Hein mutu nanga. Na zelaka kalma ngoti wapi. Ah. Kasi. Là, dans mon souci n'a rien information. Dans la 5 millions de news. Parce que Zali que Ozumbongo ou informé ngapi na ebinga mutela oye bisayo koko yo zanga c'est bien là. Ezaya solo. Obi kenga sa mutu ba idée. Ezaya solo. Wa grabulist. Nazara go chate mbesa. Bon tana saka onje. O mane na pesa on kombo idée te. Onje idée. Yo atu. So que simbaka. Et aussi mbatana mikili aussi mbaka. Mais parti politique alinga aussi mbata. Faut simbaka te kapo hein. Mais ngai la royo. Awoye bisayo. Mais là mais la bien risa parler na parler penza mistake penza. Soko tali bakoko na yo kuna mema wato. Mawato. Bonjour grand frère. Vieux Koko bonjour. Oh, bonjour. Yeyo benda ye matoi yaka na ya. On déposer la cour na zo. Benda ye matoi po ye na mona kaedo alingi ko loba trop. Lokola somo na basaki ya baloso eza ko ya omona abana ko kende ko panza sango pa pamba. Benda ye matoi. Sanza. Oui grand frère. Moi si on a commencé à faire na lingi teke na mona ka batu tellement na kati ya pana. Ou bien so mutaye ko lukangai yebiseki na fanda. Shaba zalaka awate. Ozo. Yo zawana lobi na moni olambi ofandisi bato kanisa ki fete. Makamuna bilo za pala do yo mo sasa on fete communauté ya yo hein. Mais te bilo za grand nga so le kamwe we bisika ke tala bonga pela zo ba précaution. Tuba bande ye baka zalaka na ba réserve. Po moni ba jaloux. Viko ngala zaleki na bilo. Po nazo mona na mikolo na ndaku kolia. Yo za petit kolia kola ka mai. Kolia échanger na moni grand frère même akultira ba kolata. Ya grand échanger ba parfum bloque belé. Bon zo mona bate. Bilo mbale ko. Yene bo tandela ka vérité soki tala mai ya badi ezali na moto. Soki ebeli
okolia fufu ndongo makambo Dieu Coco. zala calme ko wala ko soko loba bondeli Zilanga lobela yote. soki makambo komi prêt okoyeba mouvement nyonso tout ok pokaso ba jaloux bazato ba oya ko mona tala ba koko shi tala sable boye boye za vous comprenez Kota la cuisine. Kota déjà la cuisine. Toke bona. yo mela masarate si sanda mboise merci Toke na nare. vous comprenez Na nare o nini ba plan. na yoki Ok, toke. Namuna wana video, hein? Ya bolingo. Continuez. Des garçons. Continuez maintenant. Au cas de la musique, Karaboué. Le sobo ici théorie, maintenant pratique. Donc, yo continue à bateau, au côté bateau, bazali kobina, au kati musique mbalamoko. Est-ce que ozali normal yo? C'est la normalité, monsieur le professeur. Dans tous les cas, après la théorie, c'est la pratique. Il y a cours, il y a la terre. Et bon, ce que yo uti na ewa, yo uti na ewa. Depuis il faut qu'on t'amène na ewa, uti na ewa. Yo uti wa yo. Wapi cours au zonani? Wapi cours? Cours de si c'est quoi? Tu sais quoi? Wai bakai. Wai bakai. N'est-ce pas que tu as la chambre? Alors, si comme maintenant, suite il y a cours, vous allez faire la danse, c'est quoi? Yamwana. Et bon, yo que on t'amène pas, on t'amène pas. Il y a un tika, il y a zamino, il y a un tika. Ah, tika pas ni, yo na voiture pas tika. Monsieur le professeur, olobaki olingaka basi oyo ya pembe tro nayebisaki yo ngabi oye kotangisa esuka na latin nayebisaka yo ndenge wana soko moni oza kokoka na yo tofandi mie afandi merci mwana mwasi wapi adresse apesaki yo opesaki adresse yo na hotel po alanda yo osola makambo nini nani nani apesaki adresse po alanda yo na makambo nini mwana mwasi oyo opesaki azika apesaki adresse boma oliango muka adresse wana nga napesaki ye oliango mukwango Prevezali. E siete Simba. Oh, letro come la moto. Nena come letro. Letra nai, nado come letro. Letro, professor Yote. Laki sango. Quali è il susso? Laki sango. Quali è il susso? Laki sango. Quali è il susso? Azokota laki sango. Laki sango. Nalbaki na yo. Kuro zozo na lo sepla na muti. Kende na maluko pande patandi nira olingite kuneza luwe ngana lingi kura late na lingi kura late. Yo. Wala mena. Yo lo vi que ngai na zai na komeli ole. Yo mo kosa ko na na hotel te. Kosa ko na na kuna na hotel te. Yo ka singa na ko linga yo. Na mundele. Ngana ko linga yo te. Osa yo osa ko na mundele. Yo kasi osa ko na kuna ko bondela ngai na pesa yo ko. Ya yo. E pina linga yo. No, ye mo ko mtana ndinga nga kuna na hotel. Yo. Mbalo na yebisa ki ba police okota te. So ko ba moni yo bakanga yo. Yo beta ngayo. Yo beta ngayo. Yo soko ina tele ngale changer hein. Yo ngale changer soko ina. Na lobi na yo. Komana Philippe. Yo. Ngi ko beta yo. Ngai mutu ko beta. Ela. Na mutu na ko beta yo. Attention hein. Yo yebi ngai te na boxer hein. Papa. Attention. Professeur de Sotama sikoyo no ala tanga sikoyo no la sit dance wala ndenge beta yeye mama akati radio po ni tozo bina la professeur abani mama ko linga beta la. Quel est ton problème? Papa tokuti bango bazo bina bango mibali basimba. Yoni. Papa, okuti bango na base, okuti bango na ndako na ngai. Ngai me tunazo kufuta bango. Est-ce que c'est toi le commerce? C'est moi le commerce qui paie les peuples. Ce n'est pas faux. Si vous écoutez que bango na bas, là vous allez regretter. Mais pas chez moi à la maison. Qu'est-ce que m'a fait ma fille? Limbisanga papa? Non. Les comportements de maison de moi, il n'y en a pas. Parce que c'est le patron, c'est moi.
Je ne paye pas monsieur le professeur. Ce n'est pas le malheur. Nami papa o limbisanga. Limbisanga soki na okuti moi discussion ke. Le professeur oyo aza escroc. Aza professeur ti maza escroc. Ngai naza escroc yo. Attention hein. Monsieur le professeur. Alobi ke alingaka na yebasi ya pembe kaka. To solo ne ba premier jour na moni kaza escroc. Mwana moso aza camarade ya lipati. Apesi adresse ak na hotel à hôtel. Si quoi comme les lettres que aligné a comme fiancé na ye. Mais pourtant alobaki ke aza kuna ne seki aza na mwasi na bana mibale. Si qu'on a kuti ba so bina na kata na. Ya mtu kwa ke. Mais kilo fiancé. Ena beta ngondo. Papa. Na yebisi yoke na okuti bango na ba. Siko batangi bazana lere ya bango ko se déposer ko va. Kaza ni nango ba peut-être. Hein? Tout si na yo, ce n'est pas yo qui est engagé ici à la maison, c'est moi. C'est moi le patron qui dit, c'est la maison de moi. Enfin, il ne faut pas continuer encore ici, la maison. Je suis à la dos de la maison. Yo, on veut intervenir pourquoi? On a intervenu, non. On va intervenir pourquoi? Parce qu'il y a eu des problèmes. Hein? Eh, petit. Ça va. Attention, hein. Ça va. Attention la lipati. Attention la lipati. Yo no, il y a une gare. On doit le coût général, c'est là. Yo so tangi ba journal ya garçon. Garçon. Hein? Bon, il faut tika. Bon. Bon, yezalinda kwa batu. Sinon tena boxe yo. Oyo koni. Ya mwana obolona. Na biso ndengwana. Botambola ka Koni obile na professeur. Komona na bisi bino. Mais yo, oyo po koni. Yango soko koni koba. Obolona koba. Yo. Soki. Bien. Culpa me. Bien. Ukubile ke mukanda. Ngai na komelie mukanda te yemo kwaza kulanda ngafuna. Oh chérie ngana komelie te ifanye. Mais bon, il adresse moi. Ah? Ngai na leki adresse. Na répéter na lobi que oyo yo okuchana mabele soki yango ndo kubuka na répéter na lobi que to koni koba. Okubuka koba. Na répéter on so ekota yo bien. Mais loko la changer pe ton olongwe na to ya latin okoti na to ya gijanke yo okotela yo yo ngai pe nakokunda yo na kitsuka mobimba na yo mobimba boli okoyeba ngai ata ba tondi ndana kokunda yo kuna okunde yo lokomela kama na mikando zo wanga na kokomaki te dipati yo kozaka na zwa nanzoli biso eza esiki te eza mboka na biso okokama ndenge okokataka to basuki omona naza biso yo zero omona otingi osengisaka camarade nanga mwasi biso omoteka camarade nanga zero oyebaka na ndino masasi okozwanga mabe te Prof, vous avez une réunion? Oyoka ili makele. Pour na moni batu babime belé ana. Ezali ka ba discussion mo amike ya ba match wana ka. Aina mte. Namte. Mais bora no tegi wa. Déjà des jeunes dingo lo wapi, chez wapi. Okunu. OK. Bien placé ndingo. Monsieur le professeur. Comment va? Oui, ça va. Oui. Parce qu'il n'y a pas de discussion à la maison de moi ici. Bon, maintenant. Papa. Oui. Omoni, ngai pe nalingi nazonga na ngai, hein? Oui. Po nazwaki telegram, madame, mwasi na ngai, aza kobela. Aza kobela? Aza kobela, siko ngai nalingi nazonga. Po contrat na signaki na gouvernement za iwa esili pe. Oui, nakupe son bon pour na retour na yo de l'argent. Ici. Mais lobby nalingaki na zwali pati to bima na ye na kende ko lakise ba magasin o baza koteka ba livre. Po omoni kuna ba ezali kaka pona ba connaisseur ya latin. Problème zate monsieur la professeur. Keni na mwana l'accès ndenge batangisa ndenge basoma kamikana. Je voté TP. Non, nalinga ina senga yo permission hein. O na ye na tongo na juillet toke na lakisi ye magasin o baza koteka ba livre wana. Ba livre neza pona ba professeur, pona ba connaisseur. Bon, ye atikala wa po atanga ye moko malamu. J'ai un permis pour
Mon fils, allez, quel est Bon, papa, oui. Au moins, na fandi na bino pe wa to communauté famille. Mais oui, parce que famille ça kabui. Après pour les connaissances. Tikayo na souvenir monen hein. Oui, souvenir aux autres. Oui, pas que oui. Bon, dans autres qui ça est bon, moni na moni pe bon yo futanga wa ezali pensate hein. Mais ce qui ezali kate. Oh, tu yo kanaki monsieur le professeur. Ngai nazali homme d'affaires. Soko komi na inscrit au tourné professeur Chaban. Ba ko yebi so azana nazana izini mobimba. Hein? Ya ba voiture. Donc na moni kutumbo yo futanga ezalite. Mais ngai na ko yede yo. Omoni yo za homme d'affaires. Mbongo zana ngoza mukembingi. Gana ko yede yo. Omoni na Amérique latine. Batunya so baza riche. Ba pauvre bazalite. Bison Amérique latine bison yo so ba riche. Basala gate misala. Non, ezali ba petit problème omoni ce ko fandi kuna ba ko lakisa yo na Philippines mayele moko amuke. Donc la biso to fandi to sali 25 ans da bali pe mo sia kuna ba lakisa kinga yango. Ngai pesi koyo na kotika una souvenir munene. Papa, okori kozala wana na 5000 zaire. Billet moko ya 5000 zaire. Na kosala kaka démonstration mokamuke. Monsieur le professeur. Na benisaki yo pona kotanisa mon fils. Ezali te na zali commerce général. La yebingai commerce général qui t'enfuka. Na koko sala biloko mekete parce que c'est le hontes. Et tu na tamboli commerçant et azwaka kisi non. Non papa, eza problème ya kisite. Na lobi pesa kaka gomo na ngeza problème ya kisite hein. Problème mon coca yamuke. Parce que je suis connaître ici la population. Non. Et les problèmes mon coca yamuke kaka. Bien mon coca 5000. Monsieur le professeur, makamasote. Parce que c'est longtemps. Papa yo olingi mbongo ozali commerçant ozoko lukani mbongo. Ko banga te papa. To ko boma mutu te hein. Mais, monsieur le professeur, oui. Excusez-moi, c'est honteuse. Ce que zali loko ko yebisanga que voilà bonaboye ngana luka na ndenge na sala kamisala na ngasa ba menjira bankis na boma motote na sala kisite mbongo c'est d'argent c'est Dieu me te donné ce n'est pas la sorcière. Mais Papa, fanda na nukuna na kiti wana. Monsieur le professeur. Ngana lobi fanda na kiti wana. Nazali mokolo. Nazali commerce. Na yebsi yo des commencements de choses. Non, papa kobana, yo ezali kiti na yo moko. Na lingi sonité, na lingi na poya te. Je nourris mon fils. Papa. Je nourris les populations aussi. Ezali kiti na yo moko na lobi fanda kaka. C'est regretté, hein? Yo oza kobanga nini papa? Parce que moi, je ne comprends pas. Où est-ce que les sorciers? Suivez-moi. Yo tia kaka liboko na yo esili. Hein? Tia liboko na yo. Esili. Tombola kiti wana. Yo tombola kaka kiti wana. Ozwa pake ezali wana. Kobanga te. Tombola kiti. O tombola kiti wana otala. Ozwa pake ezali wana. Oh papa. Omoni papa, 5 millions de nouveaux zaïrs. Na senga kiyo biye kaka ya 5000, omoni ndenge ekomi. Kaka sika siko na minute ya mke. Monsieur le professeur, tu comme famille.
Voilà, soko ekambisali oyebisi ngai. Bon, papa, yo ozwa oyo. Po yo bangaki. Soko bangaki te nde napesi yo nyonso oyo. Bon, ça va, lokola na bangi te. Ça va, olakisa ngai ndenge nakosala parce que nakoki mpe kosala na $. Hein? Na babillet mpe ya $, nakoki kosala yango. Na $? nakopesi ngai 5000 $. nakomultiplie yango mpe lisu ndenge na multiplie oyo. So napesi $5000 omultiplie. Na multiplie yango. Kaka sikoyo? Te, wana lokola ezali mbongo ya bapaya esala 3 jours. Omoni Amerika eza kama musika, mais wana okozwa yango na mutu ya mbetu na yo. Après 3 jours. Yo loba na mutu te. Likambo wana ezali secret ya biso mibale. Ozaki kubanga pamba, papa? Après 3 jours? Oui, après 3 jours, otali na mutu ya mbetu na yo. Bon, ça va, merci, monsieur le professeur. Les camarades, quand on me calme, je te reconnais de tout. Bon, excusez, Nazwambon, 5000, n'appelle ça yo. Comment vous êtes ici? Vous allez na 5000 wana? Oui, en dollars. Vous pesa kaka 5000? Likolo te. Ah, denge yo pesi kaka. Pesa $5000. Bon, merci, Zilanga. Nauti na bumba. Nauti na bumba. Nauti bumba. Na ye. Na yoki. Na meki. Mana primis. Ekeseni. Malafu mameni ndwing. Kanzi primis. No. Kimweni ku formuli yoyene kweba bakiri yawe ni muda mamengi ndwini. Kilini tanga munkumbu kanzi no. Primis kimakenkaka. Muda mu formuli yo kizeku kwetu kiri. La prémisse, il n'y a qu'autre chose dire. Il n'y a que plaisir. Autre chose pour nos prémices. Bobo mangate na ndenge na pona oyo nga famille po ya biso bana njili soki oyo te wapi lisusu primise eza eloko mosusu lokola na pona yango kaka primise Oui, entrez. Sandra. Comment? Bonjour. On comprend. Tu n'as pas sauté, hein? Mais regarde, sauté, tu l'as bien. On comprend sauter. Le sol est bien sauté. Rien. Rien. Tant que tu peux n'aimer, néné, bon, bien n'aimer là. Oui, sauter. Aucune idée. Regarde, ami à chape. Azate, hein? Abimagi. Abimagi? Oh, mais c'est un ami. Tout ça, le monde a sali 6 ans maintenant, il y a quitte. Il y a maintenant 6 ans. Il y a longtemps que vous avez dans un rose, souvent, on a dit que on a une azure, on a une réunion, on a tomate, il y a mat. Ouais, la présidence somide. Pour les minutes, ok, on a une cotisation, on a témoin à maille, on a une cotisation, on a dit. On a une idée, en tout cas. Ah, on a quelqu'un qui quitte, donc c'est un grand ami. On a quelqu'un qui quitte, on a vendu, on a oublié ce qu'on a zonga, on a dit qu'il y a un zonga. Mais non. Mais viens voir, tu es sur la voie. Non. Donc, on lui a dit, il me déjà. Donc, père a bloqué un asiko qu'on a quitté, a dit un mommy, donc on a vu des enfants déjà wana. Donc, moi, on a ce côté là. Donc, vous avez installé quoi là? On a installé dans la quitté, donc, des poteaux à père, on a géré en haut, ils allaient faire mais tout, on a géré. Donc, on a eu, on a eu, on a eu, on a magasin, on a eu, lobby. Parce qu'on a comme on a dit, c'est qu'on a qu'on a dépôt. Il y en a qui ont installé dans le risque. Mais dommage, gars. C'est Abimaki. Ah, mais au juste, il y a un salanine. Ah, heureusement pour hier, on a besoin de miner. En tout cas, si beaucoup de vous ces conseils. Vu à ça, commerce n'a pas. Malamona, mon mouvement, l'Andaki, on a la parti politique, on faisait parti politique. Amérique, on a chaos et similité. Alors, ça, c'est le ONG, organisation non gouvernementale. Oui. Et quoi sur la maille? Alinga tanta c'est l'église à niveau quartier ou à chrétien bah tout ça boba et puis c'est ma belle si quoi comme les mutaba monde qui cherche ONG idée eh ya moi mais blog na msusu ya part ni na pancarte ah donc comme mutaba monde qui cherche mais alinga qui ne peut tout ah ça va idée quand en tout cas ngana au nord donc mikolo yoko ba démarche au salon donc les plans pour envoi pour mata pour ça bimi car aller dans son ba petit soit document sans photocopie tu as tel document viens à mon numéro aussi sans moi rater. Mais au juste, il y a ça là, ils ont une
Lote. Il comprend la parce que quand on a idée, on a mis la kikwiti. Tu as bien la voiture dans la carouana. Kini, moni, moi partenaire. Mais quand on a mon ami, bah, c'est un mot pour aller à Mengue, vieux coco. Coco. Il y a un dénico. Azan, je te mets boyer, moi, me pousser. Donc, Mister Néon, tu as sauvé la tongue à un boulot à l'équiwa, sur la vie à matin, à pour aller à la boulot à l'équiwa coopérer. À part le jour férié, dimanche, toute la journée. Le yimou, tu n'as pas de passer à ma camp. Bon. Regretter parce qu'il fallait tout coûter à Nanaï pour n'aller qui sac à Badi. Oh, n'aller qui sac à Badi. C'est quoi? Ils ont là-bas. Non, ils ont la dépôt. Oh, mais tu vois, nous avons un thé qui va bloquer tout ce qu'on a. Il y a une nagade, sac à Badi, Zawana, Ndamba Luketu Yangulu. Luketu Yangulu Zawana. Bon. Ndamba Makemba, il a préparé pour nous. C'est quoi? Nous avons et puis, pourquoi moi, ça n'est pas type moi, homme d'affaires, type moi, moi, il va bakari qui n'a pas tembo, baka, kaungula, bakote wana. Mais je regrette, mais de toute façon, on a beau. Mais c'est quoi? Mais l'idée, il y a pas de temps à l'engagement. Dans l'émission, moi, il faut là, il faut pas bouger, il faut pas aller. Donc, il faut pas voyager. Il faut voyager, il faut aller. Mais ça, mais. Na komi na quelque part parce que pas na retirer l'arme boye na bozonga non viens ngala moni pas ndima ko yala wala kina to die na so ba kolio na ngona mema apa ndima ko yaki tana ki yo ministre de non c'est-à-dire que nangana zo ya monde na bike na zo ya wana bon tant so yo oyibingate bon ye oyibingate afa ye na ibingake na zakaleke je zikaleke oh moi bien no ba yi donc zo ya olobi na ye tant ko ka olobana kaka kombo yo ayibelinga lo ka yuyu so ka yuyu tumbu lo ayibinga bien yuyu tumbu ou bien cartouche on a des combo ya secret ya makamo bila ayibela donc nazole ndamba luketu yangulu na saki ya fufu ezali donc zo ya zo na on a kena ozo abona zio to keto ziom pas de problème. OK bon merci hein. OK Papa alipata ngana kumukende le ola ve na tena usala kuna ta 2 jours polo pena ngana mamisala molo kwa boya uchaba couleur wana photo zala wana pona ko kombola kupangusa ndakwanzana yo mikoleni kokende soko moto azali likamoko oyeba te kaka kokende tu es marié ici à la maison solo moto aza na likamo bongo ngana kozala magie nayebaki moto aza na likamo nga nayebi nanga toza na biso malamu na ndako obanana madame je suis votre épouse à commettre erreur nazo comprendre te monsieur professeur azalaki awa alobi na ngai alobi kimi ngai mobali na mwasi na ngai yebaka naza mobali na yo tosala mbongo bapesi 5000 alobi na ngai nakende kovaa na kiti natelemisa kiti natala 5 millions nini mbongo nayoki malamu te bandela kutu makambo nazoka bien parce que je suis perdu de connaissance nazali honnête sikoyo parce que c'est mon économie mbongo professeur alobi na ngai napesi 5000 asali okoma babongo ebele napesaki ye asali 5 millions apesi ngai 100 000 après nasalaka na mbongo badollar je accepterai nandimi akena ndako nazwi 5 000 $ ngai naza nango c'est mon économie d'entre de commerce napesi ye ti lelo azomonana te me nayebi te comme naza mobali na yo luka solution po tomona professeur po wana nakwei
bon ya lobaki no wako ya te ya lobaki ye moto akena mbongo na ya kotikelo yango natala na motu ambeto siko na lale pendant 3 jours na komona mbongo ti siko 5e jour nazomona mbongo te iloko moko te mama nanga ya wana yo komaki soki nga na lali la 5h du matin ozotombola nga mutu ndo oza koluka bambongo no obombisaki okomi kosala mbongo na ndako oyo nayebi te sikoyo mosala ekufi nga nazokende bandako ya nzambe mpoka matata mambongo wana opesa nakenda ngo na ndako ya nzambe bapambola elingaki kobota ta luboni chance kutu nzambe asalisi ekepa mutu mosusu te professeur akoya na ye aza ne mutu akobunga te akoya omosusu ekendaki pa mutu mosusu tolinga tosuka ape bon soko bakende na ndako ya nzambe bapambola kalakala soko yo ozala wambelo oyebisa ngai ede wana okapambola ti sikoyo mbongo kasi esili nango ka professeur akoya aza ne yango na biso aza ne mutu akobunga te oyo eza ndako na ye aza wapi akoya ozobanga nini bengela na koko vraiment nga mpe awa naza kolinga nakende nanu veye soki nazongi lobi na ya tosolola me lokola ape boye namoni tosolola kaka awa na ndako tozovanda mwana olipati aza sumu malamu te lipati zobela me naza suna mbongo te azobela te aza na mokumba aza na mokumba banana ya nani mwana yebiso aza na mokumba ya nani je masasi nayebisaki ke nani obali mwasi te vous êtes seulement fiancés bon yekena kopesa leso mokuma na jus loko moko te je n'ai pas bivé des boissons comment il peut accepter de synthèse yango yo okende kondima mpenza motu lokola ngai mpenza na vandi awo nazwi mpe mwana na ngai nabalisi na masasi ata ye na masama je n'accepterai pas de eza nango masasi te asalaka te eza masasi te eza na mobali na ye eza nani kasi professeur je suis mori en tout cas yo ozokamwisa sikoyo mpona yo olingaki mwana akende na esika malamu te akende kobala kaka voyo ayaka ata mokolo moko te ayawa asa ayawa na ndako oyo omoni ata naka mwana kolia alobi apie mwasi quelle malchance qui arrive seulement à 2 à la fois comme ça moi je suis tombé de remettre ça il n'y en a pas professeur nazwaki ye pour me conseiller de m'enseigner de mon fils professeur qu'est-ce à s'intérêt mon fils vraiment à la fois c'est les deux causes qui m'arrivent où est le moi de oye bien soyenga nazoseka nazokamwa mpo nayebi bien ke mwana koyene place moko ya malamu azwi libala ne ya bien azwi libala ya bien libala ya bien ezalaka il faut les cérémonies devant des populations libala ya bien boye asente ye ne se trouve pas kasi ezalaka yoka ndenge ezalaki na wana ata zeme eza moke likambo eza te mobali aza na bamoye na ye na zemi wana akabasala na bango mariage bongo yo koma komona te ke sikoyo bakoma alati poire na zemi je n'écouterai pas encore nayebisi nyonso oyo c'est ma faute pourquoi yo na bala yo na ndako pour surveiller les nourritures à la ndako toutes les choses qui ici on surveille mon fils on surveille mon fils était mosala na yo kokende ka église yango na mwana tu sente bon sikoyo sokoyo ozalaka ozo surveille mon fils n'est pas présenté par quelqu'un ozokamusanga vraiment ozokamusanga likambo ozotomokela na yo bongo professeur aza mobali te ya solo wana moto azalaka mpe na poto silence nga nazokamwasa siko yo lingai mwana navanda kaka boye moto azwi nzela poto olingi nzela poto te mpona nzela poto yango yo moto kolingi tous les couples donnent de ordre wana ozokamusanga mobali azomonana te epai aza wapi azali wapi bengelanga na koko eza na bengi kasi lipati yango quel malheur qui arrive ici je ne dis pas Seigneur tata vanda te mama vanda nazali papa na yo naza na bamoyen na ngai quelle honteuse tu me donnes papa est perdu les connaissances pourquoi bongo ndako eza ya ye mpe faluka ndako na ye te bongo ndako eza lisu ya ye ye azwi nzela ene tika ekende ndako ezali ya ngai moto balawo oyo eza ndako nete ye mpe azwa mobalabala bakende
lokola zwi mbali nzambe apamboli ye na mabonde longa na zaiko pia butu na moyo cheka mwana kende mama professeur azali wapi nani mtu afanya na entero na yemi na mati kasi kuna na entero kwa keno kulanda ye kuna loba papa sana posa na yoye kuna babia zami suti bona entero mo zate yo yebe ki entero ndenge nini yo yebe ezali cour awa na ndako ce n'est pas le cours de l'entero yo keneki kuna na entero pour faire quoi à ton vie kasi kwa kiba odile entero ye za kuna na kino zote bego tela ndeka pesa ka cour na lobie bongo yo mususu yo siko ya longo kuna na entero bongo azande mubali nayo bongo yebe pa mbala keite wana yebi na kate na labaki no pe lukali nzanda oye bite sunde nini madame Bengala. Zana. Koko Dioko. Butu na ina. Ye mo so ye. Koko Dioko. Mama. Mon fils. Maman Zobenga. Camarade no zana. Pas ici. Wapi professeur oyo yaki na yepa na ngayo. En tant que patron, parle avec respect, avec des réponses valables. Réponses. nayebi te patron mikolo mpe nazomona ye te oyeba te ndenge yo moto oyaki na yawa te préparer la langue bien devant le patron oui le professeur patron tokutanaka na ye kaka na nganda ndako na ye na qui est amené le professeur ici de la maison ce n'est pas vous ezali ngai patron tokutanaka kaka na kasavubu na nganda wana ndako na ye nayebaka te patron Koko Dioko mama kende koluka na boyi motema na kufa na pasi na motema na boyi na komi na suka asali nini mama nayebi soko bima nga nazobima kozonga na kozonga kende koluka professeur ne loba papa aza koluka nga na kena professeur amona male nayebi nanga place abanda nayebaki professeur à cause de vous je ne parle pas beaucoup hein? Moi je suis honteux dans le quartier nga na kena ndaka nzambe nayebisa makambo na paster na biso lokola yo ozokende wana na ndako na nzambe na yo yebaka mokolo mosusu kotikala libela kuna mafe Coco. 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 yango mwana oyo Koko Dioko Koko Dioko Mama, pourquoi ça? nga nazobenga ye mina utukululubengela muniki nokotala bilamba mpe tatyaka bilamba ezata bilamba ezala te ndeni bilamba asala nango mosala mpe tatyaka no yaye moko yaka eza te bonga lobi mpe na ye nayaki na nga ndako butu banda ntongo nakendeki lobi layeke nayeke naye na bilamba non oyeba ndeni nga nakanisa yaka ntongo era moto eske lobi ayaki soki 12 heure ngomba ye te ayaki lobi lobi mpe ayaki ne te bonga bilamba mpe ezala te nga yango mona ndie problème moko agrave eza wana mama soki oteli bien koko mudalila ye soki ya professeur wana awa professeur wamonana te bilamba ne mpe place atiaka bilamba eza te bo bilamba ekende waye yo vana nanga nalobi ata bozoba yango ezalaka ata bozoba ezalaki lokola mwana koli na mboka ya solo vea professeur aza koya kopesa yo mpenza cour oza kotanga oya kokóma ti na mokumba na ye ntango naza oyebi so liboso oza oloba nanga nini nango kete okendela elsikini soki okoma oloba so ndenge wana bongo yo ozalaki zobokamata ozala mambo te mbo ya lebi soki andonga maka mazemi wana etali mo mpo te soki opekisaka nga nde mango soki ngai ezala nango te olobi na nde soki otango omoni bazomona makanga fuati
Maman, professeur n'a pas maman nga yebita apesa ngata pe ardi patiko ngate kasi bozala ka bena nyoso nga yebiska vanda te bon skoli ni pati vraiment tina zemi o kanta inde donc o kosa ba adresse o la ba lettre de ma linga yo o kosa je yebiso nga skona na zemi to tala nga no so na wela promotion ozo ya pozo ya la dino yo kana problème nga na yeli awa ngali comme na yeli awa na ko biso ka ke prof wana aza prof taze escroc donc o longwe pa na nyonga pa wa sanga bon escroc nani ni patinga na okamo yo sozo kansa ke ngai bien des jours no lo ba pena masasi ngaza mo na sina yebe boni to ko ba ko susu to tiki ba escroc ko ba ko ba masasi do yo ko tika ba masasi te li pati na ndeve ma to message na classe na quartier ba susu ke ngala ko na masasi na ko ma ko za mo ko ko tango ya yo tika ko tanga masasi no masasi se nyoni no soko zo kanisa ke joana to yaki awa kuna makambo na kanisa nga koza mosa ko loba nga pona mabelete na kanisa yango to zia kama sasa ya éclairci biso asu ka suta ba masasi chance pe mo lo kwa aloba masasi donc yo so mo bala na bisdeti il faut que la R nyo tangela na ko masasi biso ba ko bala na bido ni no go tangela na masasi donc so ka ye mo ki après 30 minutes yo ye bo pesa ni ba signal ni ngwana tanangate Osilisi. Bosuka na nga kuna ba na ndako na msote bozora mabina zo ba niveau. Osilisi. Problème les autres passés entre papa et professeur. Même mangate. Oui bina wote. Menga na professeur kimi na mbonga papa. Même mangate. Uzoko sa nengo mesana ka kosa. Uzuwanga na umamona malama. Koko sakate parce nazaki na papa déjà papa ye moko expliquer nga professeur akosa ke a multiplier kambongo akimi na $5,000 yango te masasi no yibu soma kameze bele kutu wana kati no yibu sota après mais sona tuni loba okozela tika no yibu sota après ta soto kutani te ma c'est pour ça ni na ma kameze bele na la précité bozalaki kokata dansa wate sikoyo na la précité okoyebisa nga likambo nyonso oyebisa ya professeur wana nga mona biso na koyebisa presse ozonga omonana papa aza wana mama ka moto azali nino ngo yao nini na ndako na biso nza escroc bondimi te après la théorie ya nini kokoma maintenant c'est la danse sikoyo kubwaka kasoi ndenge wana te bato bafandi awa soi na mshwari usala nkele lia citron ndenge mamutu baliaka ngana yeso ngaba kasoi ngana yeso ngaba bien na ri oui papa zate papa ate ake wapi mama kamtazama sasa kayebise ke zanze ma professeur Daba yeso mtazazema na neti mtazazema na neti nga. Ta yo oyela nga tena zo tene ngwana. Kino kanga masatu zo kanga ga. Masatu mtazazema na neti nga. La classe va 10 la classe va 10 les cas la tableau de côté bien côté au comme tu ma professeur yo comme meka ko non moi la fiancée non tu as fait face à la clé et qu'est-ce que yo tu là que la fidèle mais fallait que ce ne pas tout mais pas biso sto ngata comme on va elle thinking ngote masa sto mona na ken o tu là ka boka ko na bibala ba ngana sima ata la changer pas noni masa tu mutaza na zembe ndo boye nguma ozoma ka nguma moso zo kelanga to mona na ndongola mutema mpona nga naza suswa wate yende sukoni nani yende poni bozalaki na kini maziere bovandi wana na kini maziere okasi nga namonaki bino te nakende ozoba livre bona sa na 19 heures tozoki ba librairie eza wana to magasin nini ezali wana kini maziere bafungolaki na 19 heures masasi okobangisa ngai te nazoki tonde mwana mpona visite pena ozai oteli pena bakamarani na ngai nyonso mwasi oyo ngobangisa na ngai ye wana idango ya kobangisa eutilaka wapi nga mpe nakokama mpo nga mpe nakobanga ye te ye kutu te akobangisa ngai te zero mpenza ye angake idi ya kobangisa ezouta wapi ebongo nga nakokama likambo yango te bwaka no soi eseyebani nango petit nga na biso ndenge yo oza wana oza te mais na biso koki professeur azali professeur te maza escroc ngai nasi na comprendre bisiki azali na boli bankete na nga ndenge koluka nde papa nazwa ye tokende nalakisa ye soki yo mpo olingi oyeba place helsinki ezalaka landa nga na papa bongo sikoyo
oye masasi wana ozokosana zosolinga yo yepe bafamile nazo bafiance bosiko okelinga etikala opakolanga mwana te ngape naza na mwana te nabolanga opakolanga mwana te nongolandokaka masasi yaka na debosele yo Rassemble, les grands vont s'inquiéter. Ça l'a rapide et résalté, mon cher. Mais yo, on venait à Sundé. On connaît Yindi. Mais c'est qu'on t'intéresse par là, yo. Ton soir qui 5 000 $, fais ça 2500 $. C'est qu'on t'intéresse par là. On a tenté. Et puis là, on peut la côté en côté. On tient la tête. Viens, Coco. Et ça, il va plan là. Gamon, tu as monté plan. Même à taille, vous savez que ça va devoir à la tête, faut bon. Ça là, Chaba. Viens, Coco. Viens, Coco. C'est 8 $. Consterné, Zalina. Vanda na se. Vanda na se. Calme. Malembe, Vanda. Professeur Vanda. Vanda na se. Fais ça 5 000 $. Malembe, papa. Makambo comme na maboko à l'état, Vandani. Chef Mouton Zimbongo. C'est un autre ciné pour l'accès de charge. C'est toi qui m'as l'accès de charge. Moi. Voilà. Mais hier, Zanan. C'est le domestique qui m'envoie. Oui, mais le professeur n'est pas papa domestique. Chef, excusez. C'est un esprit. Pardon, chef. C'est toi, Ivan Assé. Papa. Chef, Vanda na se, discussion zate. Papa. Ah, on a beaucoup de choses aussi quand même. Mon n'est pas. Faut signer papier. Mais yo zoko tamagamo Zanan. Il y a un grand frère. Ah. Mais où le mal? Ça, c'est devant le matin, où le mal? C'est la Vanda Assé. Aux amas majeurs, au Ebil Kamouzaï, au Sala Vanda. Mon commandant. Mon commandant. Nandimi devant l'autorité zaïrois. Bon, mais là, on a battu balles. Je parle à l'État, bon, l'État Sambisaka. Citoyen Vanda, pour hésiter. Bon, ici, 43. À moi. Bon, mais mélange à tout. Papa, est-ce que vous avez un andar? On ne va pas la faire la gaieté. On va la faire la papa. Et puis, vous avez Malembe, ah. Bon, c'est papa. Bah, si bah, quand on a l'androver, il faut que nous avons yo, il faut que nous avons une raison d'enquête. Hein? Aux plaignants, mais il faut comprendre que yo pose à Moukangi. Parce que Namboka va pétisser, Makamba ko multiplier mon. Commandant. Non, commandant. Alors, bide à yo comme ça, du camp. Commandant, ça va y. Là, vous allez. Bon, ça va. Ça va. Kenena Nkuna, Toulanda aussi. Non, mon commandant. Bon, on a fait d'abord. Ça va, on va corrompre l'État. Mais maï, les gars, Azap pourri, Azap corrompre l'agent l'État. Bon, papa, il faut toquer parce que dans le Mibeko, il y a un multiplier un bon pékisami. Donc, il y a un commerçant, il y a une économie en boka, et puis mon temps, on peut faire ça farceur. Parti démocratie, ce qui est arrivé. Na habité Zalawapi, ONG ID. Vous avez sa confiance à modèle. Hein? Papa. Na régressé min mère, les kato kende. Papa yokelanga papa. Azaoya na ndako.
tozomona kaka aza ça va wana ekoya nsima lingala aza koloba nde au contraire aza na escro aye kosala nga ti mwana boye vraiment nga na kosuka wapi ka lisu moko oyo namona na mokili ka moko asali mwana nini papa mon commandant aza nzemi jeune fille aza nzemi c'est mon fils mon commandant un peu d'excuses de tout le monde comme les fautes de commettre toute personne maman là-bas le peuple qui me boit na sali mabe 43 moi si nangai donc nous yaka à moi oui la part de brutal moi je ça monsieur Chabana yaka naye madame na sali mabe de misanga soko na yepsaki yo bel makama salamaki mais ezali faute na yo moko soko yo osupera ndako soko yo vana ka olana ka bel makama boyo salami banda na se 43 linga kuna mais on dit mikopo wana nalobi nango bakorompaka Jean l'état te naza commandant okorompre ngai te yo te moto obongisa vi na ngai oyoki eza infraction tentative de corruption citoyen yo ozo reconnaître ezemi na mwa mwasi wana jamais petit ngam na procès ngai mama malembe yo ne motoboke mon commandant un peu de minutes pardon osala nini oescroquer tato oyo esika oza otangisa mwana oke mpo otangisa ye akomi makango na otia ezemi c'est normal commandant à l'action de charge onga na signaki na ye nga tosignaki no papier lakisa 43 même commandant il peut être occasion moi-même qui voulait oza makambo mais ce Chaba oyo naza na plainte na ye escroquer un certain Jolonda donc naza na plainte donc eza deuxième infraction papa c'est un malfaiteur c'est un malfaiteur et puis ndenge bazali on tala ndako ndenge ezali association de malfaiteurs papa les cas tokende il faut pour des raisons d'enquête oza saisi tokei papa bokende baokanga yo to koloba kaka photo nyonso yango pas ma parole na yo papa bimato kende c'est ma faute me pour enfin bimato kende bon Helsinki oyo bazaka yebisa bino na professeur escro wana yango oyo awa donc so bozaka oyeba te Helsinki yango yango oyo botikala ata 3 jours lipati mpe mama na mokumba yango la te mpe asi ayebi déjà donc mama okosala ata 3 jours mosikoyo soko mama nango mawe bosala ata 3 jours na Helsinki la te oyebi soko oyebaka te awa mombele Helsinki yango nzoka mombele Mama, la zone is ça fait. Ndi pati. Omweni makambo lukiri ngai. Makambo lukiri ngai yango makambo ya soni. Makambo ya soni. Ngape na moni loka koloba te. Loka pe tata na bengani ngape na keko zela susu yanga na porte ndako. Yo tika na uvana yo zwi bala yange baby. soki na okende kovanda epai na ndaka nzambe nakende komimbwaka na ndaka nzambe yo tika kolingalinga mibali nyonso kobebisa nzoto pamba